Bandeko Wadol asali direct à la Tiboye. Na ebite sokezo lobela bino nini. Na direct oyo Wadol asali lelo. Asala ki emisyon moko na tali yango te. Me titre nango atali waya Angelica ezote ya bino te. Na natali video yango te. Na jupe courage ya kota langote, parce que eloko na moni liboso kaka sikoyo. Eali image oya Wadol na kitambala. Ngai elobeli ngelo. Menena tina na kansila ya mabete. Malamu pe na kansila ete. Na lobika na bino, ezope sabino, image nini. Wadol asalake mission lobby Ubiye lobi wana, titre nango, ata liwa ya Angelica zote ya binote. Na ibite soki mishonga so lobe la nini. Me lelo kako lelo, onga na sali emisyon, na lobi bienpo na bango bat ekip nasyonal, ata na populara bango. Menage talape wado lango soka zana posisyon nini. Pona sirvera bango tout le temps. Na mona Wadol na kitambala oyo. Na ebite soyo zolo bani na binwa. Mbote ba papa, ba mama, bandeko. Mbote ba rando na barandonet. Mbote ba toyo balingaka rando. Na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote ba namike na ba bébé. Mbote ba Sainte Anouarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko soki image oyo Wadol alati kitambala ezo bima neti ngana zo kanisa. Atoka wana mabe. Mabe pona Wadol, oui. Mabe teke toko zoye mabe ubya likambuwe. No. Mabe parseke Wadol akoko akomi azalaka deja. Mesiko yu akomi neti mukala. Pir mukala ya riti bote. Po bandeko tangana lobelaka riti bote. Bozo kanisaneti ansharnema, no. Ndeko mwasi wana, soki bo talibino moko atana lobite. Kombone na basit nyoso ezo lobama. Bino boko landa boko loba, ezo lobama po bazo tekele mafuta. Bazo tekele mafuta. Ok, probleme zate. Me bo tala bien. Model bazo tekele mafuta na kombo na ye. Boyo kaka nini mingi. Boyo kaka kombo ni mingi ke mafuta. Poso kina tunibino ba kombo ya mafuta. Boye ba na bino te. Meso kina lobi na bino. Olga Kabelo ate kaka nini. Bokoloba kashado. Bokoloba biteku teku bokoloba. Parseke tango la baron. Azo bimisa Olga Kabelo, azo bimisa na produit na ye, bozo mwona penza ke produit ezo te kama, bo mwona kape, ndenge kombo vanda. Siko riti bote ye bongote. Ye libanga mute vandi, apar libanga adomine batu. Bandeko, mbongo oya zo futa bango. Nazoya na Wadol. Nazolo ba makambo po na Wadol. Mbongo uya zo futa bango. Eko tinda bango bako mabafana chiki ne bongo. Wadol alati kitambala zo seka. Wanaipe rita koti. Po riti bote. Ye azalaka na ba life ya batu tu obateke lake mafuta. Ezate po matira bango ba view. Po atala.
kombone kendenge nini. Ata la même paso ki mafuta nezo tekama. Sirtu, eloko somo alingi akanga bango. Sa kangi bango mwandamu, netu wa dole, akangama libela koma penza mukala na ye. Eza nango mabete akoma mukala ya mutu. Merite bote modela zuli wa dole. Wa dole azagide ya nakomba uta na ekipe national. Merite bote modela zuye ala kise na oliboso ozale kinanga. Orkestar ekipa ki yayate. Me achena se. Si manangwa finie akomise mukala. Po eloko bango basala kaso botali bien. Bakumi sakarit bote ya tro. Bota la bino moko, ba mizisien ko, bota la bien na lobi ki toko, boyo kanga. Na 2022 oyo, na 2023, moto nyoso bako sale la inzemba mobimba. Ako bimisa mbongo ne bele, ba sale la inzemba mobimba. Kombo ne ekoyo kanate koleka ya rit bote. Po kombo ba journaliste soki ba lobelio ebelebwe evandaka na ndenga osaganate netinga kombo ya code mondial Willy Musheni na yokeli yango kaka na ba chroniques pe vanda kitoko tina ba serva bato surtout ye lokola azali numero 1 ya batwa edaka ba chroniqueur ba journaliste ba chroniques. Et puis, kombo na yiba nako yuka na tina poto. Na poto riti bote, kombo ne komo yuka na koleka ya Willy Musheni. Na kini nanote makanga mwa kelike batu. Siko na batu poto, riti bota kanga. Po riti bote apesa kabango amitie. Siko amitiango apesaka ya manipulation. Yango bomoni wa dol. Tangwa lati kitambala. Ezali teke poasa la Karine Mokonzi. La Chine na biso. Pasi. Totala netike alati lokola mura. No. Eza bongo te. Alati bongo poasa la rit bote plaisir. Po eloko rit bota zo zela. Ba mida. Ba ese. Ba toka ba teke lage mafuta. Ba lobela sije oyu. Mura bimi kasho. Na makamu mura zo loba. Wane ya susi ya rit bote. Siko yu. Wadol alaga zo bate ayebi. Rit bote azo zela geste moko. Ayebi ke tangwa kolata fular, patrona ye, burona ye, oya komise mukala. Ako felicite ye. Yango pe salami, tango rit bota koti kakaboy. Wadola seki, rit bote. Ayene ko lobe loko tena direkyo yo. Ayeka kulakisa kitambala. Kitambala na sala mwe skit ya makambu ya rit bote. Bandeko rit bote azo esploate bango. Na pekisi te bate kile mafuta. Memutu moko te o ngana moni abanda kopia biloko bate kele basalele publicite azalaboye. 24 heures, 24 heures, na mukongo ya ba live ya bato wosa ele publicite. Mama na biso ndeko na biso awatoza. Abandi publicite lelote, awatoza. Super marché ya babilo kwa bafrike, kuna na markade poisson. Menamo na kateke, ye azana sima. Ya bateau basale la ke publicité a silver makamu na bango. Même inga na sollicité na sale le publicité a tindilanga ba video o na kokotcha
mais na banga kina nu pour na mona kiza pa mususu tant monsieur kanga ba vidéo na donc a solo li nanga mbala moko a moni posa nanga atinde linga ba vidéo et sili azwa ko contrôler ke ko contrôler ko contrôler mazana tina te abando benga abando leka na ba live atiaka ba commentaire bongo rite beauté oyo bokende lobake asa femme mariée pour femme mariée kozala mais na cadavre bomé momi pour photo mse zate a par photo kala ya sika alala wana yango bandeko rite beauté abima na ariashu mutali boso asala ne relation akene ne peka na ki amitié mutango pa matisi ba mafuta na ya lobby kaka mutango tumbie na seed si manango aye na batu kaka oyoyo ba finga kiye po ba mida ba finga kiye ba finga kina mafuta ya rite beauté me ba chanze mérite beauté na kacha mutema beauté wane zate achanzete biti na ye ezalaka koyebana pe koyebana ya rite beauté akotsa nango mbongo na ba relation ba voyage akende na Congo Brazzaville Congo Kinshasa avandisi ba relation po rite beauté biti na ye très important eza ba relation pe admite kaka ye moko na ndenga delix na pri ya likolo boyoka ka bien ye moko rite beauté soka komo beta vina ye ya mibali bokomona atekama bateka e meme na tata mwasi na e propre na Congo akenda ko se retrouver tina cimetière ye moko abete la gabiso abenga kapi batwana ba papa ni ba tonto alors tangu baza ko sale le publicité boye Valère ya likolo boye en tout cas kaka ba kosomba ye surtout ba tami koloyo ba konzi oyoyo ba konjo ya mura bango baliaka na bango penza basi obateka mateka ma bazan experience akote kama bango balinga bawana parce que agoume na ete alali akomo ronfle ayibi mwasuana akotete bien pour une experience boyoki nene akeloke la lobby soki ivet kalomba kangi soki mine ya maboko yeba ayibi likamba kesala akecha nzoto tolo pembe anje ndenge moko tute rite beauté aleki na nyonso. Siko ya kangi o ya biso mwana wa dol akomisye mukala. Pamela Shekola na ndimita kukukangaye, loba akanga mida, me mida pe azana ye keba keba. Po mida pe ayebu baluka, mutakanga bampuku azama yele koleka niyao. Po soki bote niyawu akanga bampu akokate. Me akwebando zele ya bimana lidoso. Me mida akanga bampu. Na witan abima champion na village ya ukanga bampu. Alor yende za pasi po rite bote akwesaye. Me wadol sa kweyaki ala telebiso fularoyo. Ala tiango po na biso. Me poisa la biso pasite, poisa la nde rite beauté plaisir. Po soke zalaki poisa la biso pasi, nde en tout cas na ninga na zongi sila ye pasi na ye. Me lokola na yebi, pe na zomona eza poisa la nde rite beauté plaisir, alors na tiki ba profite na plaisir na bango. Na lobi mabe, soki na lobi mabe bobetelanga maboko. Olingi kosomba muntuka. Sudwan.
Benga, Deni Bojoma. Okosomba muntuka, natalu moko ya kitoko. Pe muntuka moko ya kitoko. Bonjour, fidèle internaute de www.elengyakumba.tv. Bonjour, bonsoir, balandignonso, ya Elengyakumba. Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné, ba fan nyoso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Chipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Chipekiama. Bonjour, la famille de la Comba, comme on l'a dit, vraiment, nous avons la chaîne de ce qui est au fond, qui a qui a mandat à l'époque, qui a bossé à l'année donc on va se mettre dans le monde bu ya boss na biso JPK ama nzamela ngai ba boss bazali ya ba boss bazali JPK ama le boss de boss na petit d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JPK ama ona na voza ngisaote donc na koko le katisana na pesa mo boss JPK ama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba.tv. Bonjour bonsoir balandi nyonso ya Elengyakumba Congolaise TV. Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné, ba fan nyoso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Chipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Chipekiama. Bonjour, je suis en train de me faire un combat, comme on l'a dit, vraiment. Nous avons la chaîne de ce qui est au fond. Il y a un peu de JPK qui a mandat à l'époque, qui a bossé à l'année. Donc, on va se mettre dans le monde. Bu ya boss na biso JPK ama nzamela ngai ba boss bazali ya ba boss bazali JPK ama le boss de boss na petit d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JPK ama wana na koza ngisaote donc na koko le katisana na pesa mo boss JPK ama boss de boss. Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné, ba fan nyoso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Chipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Chipekiama. Bonjour, n'a pas parlé de la Colombie, comment est-ce qu'il vit vraiment? Nous avons la chaîne de ce qui est au fond. Il y a un boss de JPK, boss de Yanni, un boss de boss JPK, boss Bazali. JPK, le boss de boss. Na petit d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JPK ama wana na koza ngisaote donc na koko le katisana na pesa mo boss JPK ama boss de boss.